Bonjour la famille, c'est toujours Guillaume, c'est dans les analyses objectives. Ce qui fallait à échouer, concert Oyo. Ce qui fallait à Betty, concert était. Ye Moutou, Azana tête ya makambouana. Ye Moutou, vous êtes responsable. Faute vous êtes na faute na imoko. Comment expliquer, binobolo belangana, comment expliquer une personne qui donne des cadeaux, des voyages à des personnes qui incitent la maman qui a nourri fait falir poupa. Kolevel ou pas mes chers amis, nazo sala analyse bo zuata na bino yako like ba vidéo, bo tia ba j'aime, bo commenter ce commentaire ça et puis sona no s'abonner te abonne-toi. Nangina loba makambo ya bien. Depuis quand Fali, si tu es malin, réfléchis un peu. Ma ami paix à son âme, la maman de Kofi Olomide. Maman wana à Lamba un jour, elle a préparé pour toi. Cette dame-là t'a aidé un jour dans la vie. Reconnaissance ni nous a zongi ça. Na la personne na ame a personne wana muto sa asala quelque chose na vie na yo abota muto abimisa yo na vie mais muto wana baza ko finga ye baza ko finga ko faso baza ko bafingi mama ya Kofi Olomide et puis batu wana ba fingi mama ya Kofi Olomide mama oya leisa yo mama oya salisa yo na vie batu wana ozo mema bango na yo arena ozo mema bango na Paris. Mama kutoza musika. Munga naza kolobela ba mama menazwa nanu Kofi Olomide. Tala ebandeli na yo fali na quartier latin. Tout ce que Kofi a fait pour toi dans la vie. Kofi t'a nourri. Kofi t'a logé. Kofi t'a amené en Europe. Kofi t'a intégré dans son orchestre. Kofi t'a payé de la nourriture. Kofi t'a payé les billets d'avion. Mais quand les gens qui te soutiennent, soit disant que ce sont tes communicateurs, s'acharnent contre la personne de Kofi Olomide, insultent Kofi Olomide chaque jour, matin, midi, soir, et que les gens qui insultent Kofi Olomide, au foutu ba billet na bango, ils s'en font à France. Donc, vous avez cautionné ma kambouana. Tu cautionnes ma kambouana. Fali, tant que tu n'as pas de podium, ma kambouébele, vous comme la yo. Yo, vous avez mon akaka ba combat, ou vous avez salon qui vous a dit que vous avez fali. Mais, vous avez ba retombe na podium ou en akaka. Ce qui, moli mou ma alie ebimeli yo sika. Mama, ma ami ebimeli yo kaka wana. Fali zala moutou. Ingratitude est condamnable. Oza ingrat. C'est comme si tu n'as pas goûté l'amour maternel et fraternel. So ki oza na niveau ya kondima, ya ko tika ba finga mama ya Kofi. Oza na niveau ya kondima, ba finga Kofi Olomide. Fali poupa, oza na via malongate. Yango naza komona nzoto na yo, lelo so tomoni nzoto. Tomoni ba mandefu. Fali oza tala aussi nous autres exact aussi là on dirait zobela tu n'es même pas à santé normale wana nyoso ba retomber ya ba mal cha ba malédiction exact ko landa yo parce que oza ingrat oza na capacité à kondima ba finga mutu juste pour te faire plaisir likambo mususu mukolobi maka na nanini na media publiquement pour na ko dénigrer la personne de ta fille. Fali poupa. Makambwana nyoso. Eza kolanda yo. Yo moko yebike. Obeta déjà. Obeta ba. Otuta ba bordi rebele na ba désordre oyo. Etali mwana na yo. Mais lelo. Malgré ba mama oyo ba lobaki ke. Ba ko soutenir yo te. Ba baye yo. Bango bazaka. Mitwe salakate.
lelo bakomi ko soutenir yo malelo déjà babwake la yo e ko continuer fali oza na kati ya malheur oza entouré na malédiction ba malheur ebele nga naza komona ngo naza koloba yango. Ce qui est inconcevable, ce qui est inadmissible, batouana o futi bango, o memi bango na poto, après avoir incité, soit qui ba finga kakasiata, après, tongali to comprendre ke a, oye ko comprendre ango sima, mais oyebi ke baza ko finga maami, moutou a leisa yo, oyebi ke baza ko finga koufiolo mide, moutou a pesa quand même quelque chose na vie. Bino ba mizise boza ba ingra makasi. Boza ba ingra. E, na batu o baza kufinga mama ya kufi. Batu baza kufinga kufi. Omoni bango. Sika fali yebi sanga. Na konselo za kubeta. Konflik oyo batu na yo ba tie na kominote. Paske na batu wana. Eza na batu. Na batu oyo sika baza kubatu. Batu na oyo baza kufinga. Baza kufinga. Batu wana sika baza pena bandeko. Ele boza kufinga par exemple famia ya Kofi Olomide. Famia ya Kofi pe baza na ba kamarade baza pena bandeko. Batu wana nyosu boza ukoti sa motema mabe anti na kati na bango. Ata soki baza laki na esprit ya kusutenire yo. Soki baza laki atana bezi ya kusutenire yo. Kofi aza mizisi ya kusutenire na yeyo paske abimisa yo oza fierte na ye. Me ba misusu wana kasi. Ele boza kufinga ba mama. Ozo koyeba retombe ya makambo wana, fali pona ko se lave, si ti ve te lave, ifo ko longo la batu wana pembeni na yo, musika na yo, soki olingi ko se lave, la kisa ke vrema oza mekonta, soit oza la mekonta na makambo oye baza ko loba, aver fali, Kofi Olomide, aver mama ya Kofi. La kan meme die pe te pardone, paske loboko oye leisa yo ko fali, la main qui t'a nourri, qui t'a donné na moment où ozalaki na posa. Et l'équipe batu baza kopé son bon lelo. Ba seri ozalaki na besoin ya Kofi Olomide. Ba seri ozalaki na besoin ya kolia. Ba seri ozalaki na posa ya place ozeko na posa ya koluka place ya kovlala. Kofi t'a donné la place là. Ba tan ozalaki na posa komona pe Paris. Oza na posa kokende pe otoa la pe minda. Kofi t'a offert cela. Ozaki na posa pe un jour okota na avion. Kofi t'a payé les billets d'avion. Na makambwana nyos ata soki Kofi a sali yo mabe un jour. Kofi a pe a kotisa na clip, a pe so chasa ko minsa ba nzembo. Nyoso wana ozomona ngote. Yozo tala kaka mabe ya Kofi. Yozo ko kakoloba yangote, me batu o baza pembeni na we baza kofinga ye. Yoza ko zwango ndenge nini. Soki yo okolo baki ozo yo kayangote. Batu entourage na wana apari yo. Ezana batu ebele baza sima na yo. Bango bazo yo kayangote. Bango ne baza ko. Tia machine wana amashi. A partir ya shua na yo. Paske soki ozaki muto yo kaka makambo yo te fali. Nde makambo ya sindi otikala ko yo kayangote. O replika paske oyo kaki yango. Ya keina o replika paske oyoka ki yango. Pourquoi ya bangonde ozo yokate? Ozo sala sambla? Fali pupa. Otem boku. Muto ya koloba ki alinga kayote azate. Meme nga. Je suis parmi omoni ba waru o ba lobaka ba lobaka baza ba waru. Nga na leki bangona kusomba miziki na yo. O muto akoloba na semene oyo. Ayoki miziki na yo kolekanga na ba waru ebele baza koloba loba wana. Bazati, baza muke. Naza parmi batu naza. E puye naza koyoka ango, naza koyoka ango na ba Spotify. O ya peya, paske yanga na peyaka. Naza na mashelma. Sika, baza kumbien. Don, bizo tolinga kayo, tolingi yo. Me comportement o yoza ko afiche. Vis-à-vis, paske o soki o pesa makromboti paske soki o mefali eske makambwana yo ozaki pembeni ya Kofi Olomide o yebi Kofi eske makambwana yena na sala yangote ube yo nano mo o sala yangote na pembeni ya Kofi o sale o pesi pe ba president belemboti ya koleka kutu makro za president kaka ki president
Mais ça va président oh c'est que baza ma croisa ko bundisa bango ba président ba ya ba pays à libanda ba bundisa ka bango mais yo bango baza makasi parce que baza ko résister mais au pesa bango mbote sima ya ko fiolo midi mais nyo soana oza ko mona ngote parce que c'est fali il faut ba lobela kaka fali po il faut ko lobela pe fali positivement il ne faut pas ba makambu ya boye ebima soki batu wana baza na esprit ata ko lobake non. Fali aza ka fali aza soki numéro combien mais quand même Kofi aza vient na ye ça eko sa la fali nini eko changer yo nini soki batika kama kama kufinga kama mama ya Kofi nde eko changer yo kifali atabino moko fali tu dois changer concert ya boeta o komona tamu susu pe ba ba kombata ba ki ko pesa pe yo espace me ba malere oyo oza ko attirer vers yo ba esprit négatif oyo eza ko kwa eza pembeni na yo e ko permettre te okende e ko permettre te okzala na makambo ya bien ce n'est pas parce que oza na succès nde oza ko réussir fali ti pe avoir du succès mais recite pena musicalement ezo mona na te parce que evra malonga fali ozo tikate soki balobi lelo ba kene na Madagascar. On a dit na lobi bilobela Madagascar. Nani muta yebi kombo na yo, banzembu na yo. Mama kamunyo so falo zo sala eza communautaire. Ata konsero soki obeti yango fali soki obeti concert e kozala communautaire. To bokota la mindelo ba okende kuna kozala ba indien, ba pakistanais nde ba okende bo ba vivre pe na milier ya ba congolais ba obaza na ba camarade ya ba congolais, soit ya bali congolaise moko boye, soit aza obima na congolaise nde ba okende kuna. Mais mundele pena mundele bako yake yo moko yebi comme congolais pona ye mutu nyoso aza na tentire ya muya pembe aza mundele na tunisien boka ko baza mundele ba tunisien o ba marocain ba soki ba gérer bofani na bango bino nyoso na ba balie bofani na bango na ba quartier précaire soki ake concert na yo yaza mundele malonga te bonzo ska mindelo bazo ki ba mindelo pena bo bino moko bo bike mindele bafani na ba quartier wana ya classe à l'écolo, bakende concert na yo sika ton di ma ke yo pena oza. Ba okende te, ba obaza okende concert za ba baneni, ba mindelo ya ba quartier précaire, o ba quartier ba petit petit ya o ya précaire wana. Concert nyo so fali obeta, eza communautaire. Le seul musicien o ya génération asika o ya zo beta musique na likolo likolo inos bia beta o mwana Hollywood to mona yango batu nyoso kuna ezabazaki non ata moko te azalaki ya afrique nyoso ya mendele nyoso ba ita ba américain wana toko lobela e toko tuti beti lepe maboko yo beta ko sere nini oyo batu bakoloba ki non nyoso ezalaki ba nyoso fali nyoso beta ka eza communautaire tika kwambrie batu. Ata soki ba kombata ba pesio feru jobeta. Eloko ya malonga fali ekozalate. Musique ya grave ekozalate. Et puis media oyo baza ko accompagner yo, c'est un media oyo lukuta donc sur mensonge sur mensonge. Oui. You are in ezana plus de 40,000 places. Mais oyo place fali ko betela eza ya 40,000 te eza 18,000. URN est en 40,000 places, total à ma place à 40,000. Mais il fallait que tu aies un nyo soanate, à que tu aies un demi-terrain. Il y a un peu de temps. Si tu as un brillant, Batuko, Fali est un musicien congolais, il a la fierté à la musique à Congo, mais entourage naye, il y a au-delà, il y a des normes, il y a des normes. Il y a des normes. Kofiolo midi c'est comme si aza mwana moko boye bozoye ba susu place ya kotia batu te kaka bino batu ali boso koloba toza ba bantu et puis boza ko respecter ki bantu te er boza ko finga mowe bozo bosa na kaza bantu er boza ko finga nani ba kofiolo midi yaya na ye papa na ye bozo bosa na ki boza ba bantu tenez bon gilma sia ye ay na ba vérité soki osabonner te ozandoki. Ce qui a commenté était aux Andoki. Ce que tu as liké était aux Andoki. Mais je n'ai jamais la jamais qu'on décevoir les bino malgré qui monte ma makasi na bino qu'on tchaka balaki à qu'on s'abonner. Ngai na qu'on continue qu'on paye sabino toujours ba matière. Na qu'on paye sabino toujours émission et puis beaucoup sepela toujours beaucoup sepela y a trop. Nam tu na bino Gilmas.
À la prochaine. Bye.